te kwalandi HP Media manaka mabino bongo bobeti libakula makolanda kumuntula molobeni nabino tuzali bongo awana kauka sir croisement université toye bongo esika bandeko na biso basunga kabiso na koteka mituka tope na kosoma mituka na yenge bena likanisi yo toka kete bakambia ekolo balongoli mibeko ya mituka we sala ki bongo mbula zomi tope mbula zomi na mitano koleka zomi na mibale tope ntuku mibale ete balongoli bongo mobeko wana ete mituka ekokota yango toye penza na bango moko bakolo likambo baibai mosala wana po te balimbo ya biso pe ba pesa biso penza biano ya solo elongo na ndeko dede miongo tata mandefu ebele bele mobali ya mwindo a filma matanga Jésus to sola mbote mingi ndeko mbote to moni wa tokoy bakombo na ope mosala na yo bo kombo na ngai papi bende nazali moko ya bateki mituka awa na parking ya kauka sir université na komini ya kalamu. Matondo mingi ndeko papi bende tongi to yebisa biso tango kaki ete bayimbula matari balongoli mobeko wana ya mituka olobaki boni. Bon na mobeko oyo bayimbula matari balongolaki pona makamu ya mituka oyo eleki saba mbula tango toyokaki yango en tout cas epesaki biso esengo mingi ezalaki implice na kati ya musala na biso mais jusque là tozali nanu koyoka mais nanu tomoni te po sa ezali tomona oye uti na poto e ye awa to teki comme d'habitude wana nde to ndima ke musala penda e bandi ata ko bande ko musu na poto ba benga kabino wana moko pete alobite ya satini mitu kape komi nano yokite bon bazali kaka na kozela bazo zela makambu e banda pona bango pe bazo courage ya ko chaba mitu kana mai pona ekomela biso awa mais jusque là bazaka na kati ya kozela. Moi le lobana pona ba imbula matari pe bandeko bazena poto o batinda ka pe mituka moi le lobamo. Bon, lilobana nga ezali ke oyo mbula matali ya sali eza malamu mingi pona biso bana mboka eza avantage na biso bana mboka si tu biso bateki mituka. Be bandeko oyo bazana libanda ya mboka na poto wapi babanga te bazala na motema pio mbula matali deja akitisi motema na bango ndenga kitisi ya biso awa to zela kaka misala mabanda komisa bacha ba mituka na mai ekoma awa na gisasa to banda ba activite ndenge ezala ka banda kala. Ya solo mo mbote na bandeko mibale misato ba hotel na poto na France na Canada na États-Unis bisika biso ebani so pesa pe mama ndeko na mbote kozala malamu mingi. Ba mbote mingi na grand fournisseur na ngai Fioti Ngoma Lusala ya za mona ya Ferland na yebite na minito asoka za na mboka nini ba place ya Zwami ayebake misala deja ebandi ndenge tozalaka kala na moninga na ye Jacques ya za na Bruxelles na moma oyo. Donc il place Azali azo luka moye azo nga Ferland noki noki pona kolsangi sabiloko baye bake musala e komi deja pene pene donc itobandaki kolamba kalami te biloko e komi pene pene na kobela to tia yango na mesa biso nyoso tu to partager ndenge to mesa na ko partager banda kala ya solo mwanze na oyalo kolea mondele to pesinga na pona mayimbo ka mosusu baina libanda bakolinga pe mabenga pona ko yiba penda sembo alikambwana bakiko zoona nzela ya singa. Bon ba oyo bazana libanda oyo bazana posa ya kobenga balika na nzela ya kobenga ngai na numero oyo 09 98 96 84 66. Ba benga lisusu na numero oyo 084 780 35 87. Matondo mingi ndeko papi tike te nzambi atondo na yo pe na bino pe lokola ya solo to zeko koba bongo wa pepai zena ba teki mituka ya solo solo ya mboka Congo mbote mingi papa mbote mingi papa journaliste ya solo to mona to koba kombo na pe mosala na yo kombo na nga ogino mu konta ba jeep na kati ya kauka usala na ngaza lika koteka mituka donc musala pe na ngwana ne na sala yo sali bongo mibubo ni ne sika e awa deja bana to zali na kauka to sali 10 ans experience to komena na 10 ans liboso to zalagi na kota ba 13e rue. Mais si tu as 10 ans, tu as été en train de faire ça. Ya solo, si tu as été en train de faire ça, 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 tu as été en train de faire ça. Papa mokonzo azoki mokano wana longola mibeko ale sepelisa kibiso parce que même biso awa musala pende tambola kite même na poto ba parisien ba tuka ba komaki décourager parce que musala o nde yango ebona opesa avantage Europe ebona opesa avantage par rapport ya Asie. Alors tant que yoka kyango ke baba longoli mobeko en tout cas biso tozala ki fier coup de chapeau na mokonza mboko ya longola ki mobeko wana vraiment to sepela ki makasa ya solo sika oyo uta balongoli mobeko wana aussi o moni ba mituka pe uti libanda essayer komi oyo moko moni pe badilwane donc uta balongoli ba mibeko wana ba oyo deja ezala ki na boma
ebani déjà ko kita o meto yebi déjà que ezana nzela ezali ko ya meba o ezala kina ba bomba ba container ezali na ba kokoso wana de ase komi awa misu pesi to teki déjà meto yebi ka en tout cas musala de ase bani en tout cas na vérité to soye ba ke mitu ke sa ko na ngoma to vane sa ko ya kaka o ko bana ba impoto ni ba fournisseur na bino ba banga te makamo wana penza ezali ya solo mitu ke bani ko kota to pe bon donc ba impoto ba banga te makamo de ase bandi donc la vérité ezali ka moko biso ba teki mitu ka biso ye lora to solo ba ke makamo se bani donc c'est que bandi vraiment babanga te to yebi pe ba teki mitu ka o ba tia mitu ka kuna na poto si ba bandi ya ko cha ba se ba ye ba bengi biso pe te biso ba ngi ah déjà makamo se bandi ya solo mwa mbote na bandi ko mi ba le misa misa to ba ko tala ope na poto ne États-Unis Canada biska nyoso ba zwami o pe se ba ngombe mbote o pe se penzela na wa singa to penzela na wa lokola ya mondele po te ba nsube ya ko benge po te ba ye ba penza sembo ali kamba na pe si mbote na ya pati na Paris ya pati ya yebi atinda ka ba sprinter atinda ka biloko ebele na pesi sumbote na ngovos mundele mwa na Paris ya yebi donc yeku ndenga la za na nzela soto solo na singa aza koya to pesi mbu na pesi mbote na ser na ngafiki na Londres madiensi bayanga makamudisha a se baninga ogile kina ho makamudisha kitoko mwa lokola mondele nzela na telefone ko za maramu nzela na telefone za li na 0 84 254 950 na suka 3 ya solo bande ko balandi na lobete supo malonga yumi sakafufute mwa moke Esili boki bongo bango moko bayi ba teki mituka pe basombi mituka ndenge balobi bongo na bibebu na bango pe ba ye bisi binote ezali bongo likambo ya sembo mibeko wana esili kokoya o azali na mituka na ye bomba ki yango yenge bene yebaka ete o sila kozongsa yango pe kokotsa yango na mai po ete eya po ete o sala mosala na yo ndenge yenge bene to pe sipenza botoni mingi na bakambi ya ekolo ya mbula matari ndenge balongo ni mobeko wana pona bana mboka ba impoto ba diaspora pe ba yi mboka kisasa ba sepela pamba teto biete kisalo mebanda na mosala de moto awiko zo ape moi ele inaye yango totoni pe botoni na bandeko nyonso ya kauka bateki mituka ya kauka tolobete lingio soma mutuka ya kitoko o umelaka o bango moko ba ko chekele yo yako bena kauka awa parking ya kitoko yango olingi poti na mituka batekelo ba bandeko ya serie ya kimya o basala kapena mosa na bango malamu bazali awa na kauka ko sala penza malamu mingi na kanisi tokomi penza na suka manaka mabiso na pesi mbote na papa Edo Amani kuna na Londres ko tala biso mama GH kuna na Londres mama Bete na Allemagne Yannick Ntula na poto ze ko tala biso Mado Spaghetti Mondela ba mongwe kabaka baloboko pete lo kwa male mbambunza na France ale ko tala biso papa Matu na États-Unis mobale mama Blandine olingi otita ba container na ona Afrique na Asie na Amerika kenene na États-Unis mona papa Matu Bengaye ekozala penza malamu mingi tomoni pe ndeko moko azali awa alingi baksamu amukuse mbote mingi papa ouais mbote mingi tokoye ba kombo na yo moi Elvis ndeko Elvis otomola mwa lolaka po bandeko ba kolanda yo osali miboboni ne sika ye vraiment tout ça déjà na ba 7 ans awa a partir tout ça limité to ya awa déjà na kauka sur université donc tout ça déjà na 7 ans quoi mbula sambo tango kete balongoli mobeko wana ete ya mituka ekoko kota na yango esali mbula zomi tope mbula tukumbale koleka oyambaki sango wana boni bon vraiment sango wana to alaki vraiment ya ko sepela parce que to zai ko vivre na ba moyen o ezalaki Europe avant que lelo ekoma ya Asie oyo maintenant ndenge bazwaki mokano wana ekatami na gouvernement na biso alors to pesi batamikili o nyonso bazalaki pre ya kobomba biloko parce que même ngamo naza awa na yote kosala souffrance ako dedwane ba biloko ezaki ya ba série ya kala même na point noir pona ya na banzela ba forêt bazamba ya bandenge na bandenge mais ezaki vraiment ya pasi mingi mais to kokaki suko sala ngote po to monaki ezaki risque alors to mitika kaka to zela lobby kuna obe lobby wana makambo ko chante maintenant to ki nouvelle eza bongo a vraiment to zaka kosepela bandeko pe bazaki kuna donc il va banga sauter yo mon copain moni va mettre quoi c'est ouais yanga yango yo nazana Renault Megane et Kata na gawana nazana Opel Luana nazana ni donc vraiment déjà na moni musala déjà c'est bandaki ya solo bande ko bala ni musala bandaki mo ambote pe na bande ko poto ba fournisseur na bino ko sala bango pe malamu mingi ouais na bande ko poto ba fournisseur na biso o tozana ba frère na biso o to pe sa mbote mingi na pe simbote mingi na Nizimbala ya za mwana Londres na pe simbote mingi na Ridimbala ya za na Londres Godembala mami na Londres na pe simingi na Dadantemi espoir bubebu na kata London ba master ebele bele ba na tout ba black son tout le monde vraiment o bazaki na préparation ba plan vraiment il a pas retard et ça sous alors besoin de l'activité ndenge makambo ezalaki ya seulement zéro n'a pas singalé musuba ndeko pa moni ba ko penga mana ba nouvelle o ezanzela singana ngeza ka 089 508 1910 zengela 089 508 1910
ya solo bande ko balande to lobiete boy batende ko pa da ba connection bino nyoko boybi ya zaki moto ya bilamba moto ya bilele akota pe masolo wana ya mituka to ko bakaka pona to solo la mbote mingi ndeko ya mbote mingi ndeko to moni vena mituka yango yeyi penda ya solo bon mituka yeyi ya ko balaba master tu bana mikili elo ezate biso tinda ka mituka na Londres netinga na tinda ka mituka na Poto na sala ki effort to bane ko lela mituka zo ya suite ndezi rave o ezate 2005 Donc, on a na Londres, pas moi, moi, si moi, on a payé Mbote, à Zaragentina, à Somlanga, Mituka, Chantal et Zoba, monté à Malam, on a payé Mbote, na famille, nyons. Parce que tout comme arrive, ma décis, Mituka, nyons, à Kalebande, sur le côté, alors que, et ben, on y a l'abisso. Au routine, à Mbongo, football, le loga, gamme, moi, bien, au ESA 2005. Donc, n'est-ce que tu as dit, tu as l'air en 2017, alors, il faut que tu aies l'année de fabrication, il y a tant, il y a 2017. Donc, il y a 2005. Si, non, il y a 2005, il faut que tu aies mis à circulation, il y a 15 ans, 17 ans, il y a au moins. Mais si on est toi, ici, il y a des mesures, il y a des pépelles. Donc nga na confirmer bino na ba misebele na poto boyebi pas d'avoir collection papa na Britannie nega ve beaucoup la lobaki ba sambolo ko mbonga kala donc yeyo Mr na bino ndeko na bino mesure wana sito long ba longoli yango donc ba longoli yango oyo to azana mutu kana ye acha ye nga na confirmer donc c'est bon mitu ka tozo ya na ba master ba na poto ba ze bele ba cha mitu kana ba petit na ba master ba ye bele ba cha mitu ka c'est bon quoi. Ya solo c'est bon moi mbote la bande comme ça tout la poto kuna pas d'exam moi malamu na pesi mbote mingi na Cyril Nkina fumo bilele ya ngai na pesi mbote na parent Polo et lamba ne lamba Bela de presse de Zamunda ya ngamu ya ndaku na pesi mbote na Gifulara Mongeron masana nga ndeko nanga na pesi ba mbote mongali ya kambo famille za famille Nikens Bayaka Al-Qaïda Mokonza Njili da Jongwaila batu tout oyo balingaranga na pesi bango ba mbote tous ensemble parent Polo botinda mitukeya pajetoko mon frère propre pajetoko yepsa donking bakar se ban na ngoya bo banga lokote dans le numéro nanga o to ko contacter ngeza 09 98 10 36 19 09 98 10 36 19 089 811 44 55 donc bana mai bo banga lokote Florie Lubaki le bogar chami tukeya nango problème est que si on a un contact qui est tout, on a un peu de temps pour qu'on ait un peu de temps. Donc, si on a un peu de temps, on a cédé à l'étoile là, toujours papa, parce que c'est un peu. Donc, l'album, tout le monde a un peu de temps. Mais il y a un peu de temps, il y a un peu de cité, pardon. Donc, il y a pas de collection, papa, en Britannie, il y a Belle Vassenga, il y a Pessi Mbote, il y a tout, il y a Mikili, il y a Kito, tout le monde a bientôt. Il y a solo, on a pas de connexion, il y a Penza, il y a Teki Monen, il y a Mosomi Monen, Kolo Bilamba, Kolo Mituka, il y a Sangisaganyo, il y a Mbalamoko. C'est que Tenzambe, il y a Pambola Bino, il y a tout le monde a Mbalasim.